omoni pasteur azali koloba azali kosala bazali kotosa ba doctrine ya mabe ya bonzambe te bazali na secte moko ya bonganga ya mabe ya bondoki ba pasteur wana bango wana bazali kaka pona kobungisa batu nzela kasi pona molimo na batu te bazali kaka pona kobungisa batu nzela po bango basi babebisa molimo na bango na satana ndeko soki ozwami na lingomba ndenge wana lelo yo luka numero ya train na yo ya malamu oyo kokomisa yo na destination e na kati ya doctrine ya mabe na kati ya ba secte ya mabe okomona nini okoti na kati na lingomba oyo na kati na ndako na nzambe ba buji etonda apamba te o wana ezali ba doctrine oyo ezalaki na Egypte antique ezalaki bandako ya nzambe ya bikeko ezalaki bandako ya nzambe ya mabe oyo ezalaki na tango ya pharaon toyebi na Egypte antique bazalaki kosambela bikeko bango bayebaki nzambe na bomoi te bango bazalaki kosambela kaka bikeko nde bango bazalaki kosalela ba doctrine wana ba secte wana ya kopelisaka ba bougi e soko okeyi ndenge ba témoignage batu bakopesaka soko okeyi na ndako ya banganga okokuta bapelisi ba bougi soki okeyi epai na bamagicien okokuta bapelisi ba bougi e ndenge nini okoya na ndako na nzambe oye kokuta lisusu bapelisi ba bougi ndeko lelo yo luka numero ya train na yo ya destination na yo numero ya bisi na yo ya malamu soki okomi na lingomba oyo bazali nano kobatisa bato na mai na kombo ya tata nzambe nkolo yesu pe tata molimo mosantu papa simo kimbangu lelo toye lisusu kokota na bandaku na bino ndenge ezali bomeseno na biso mpo na likambo mosusu te kaka mpo na likambo ya papa simo kimbangu mpo na kobongisa milimo na biso ya solo lelo masolo ya lelo mateya na biso ya lelo ekosepelisa batu mingi te kasi nakoloba eloko moko mateya ezalaka mpo esepelisa mutu te mateya ezalaka mpo soki oyoki mateya wana nzambe asimba motema na yo oleka na kobongwana nzambe ateyaka biso mpo mateya wana elembisa mitema makasi na biso toluka nzela ya solo mokolo mwa lelo yo moto okolanda mateya oyo soki epesi yo mpasi limbisa soki epesi yo mpasi luka ndenge nini ya kolanda nzela ya solo mpo obikisa molimo na yo ya solo mokolo mwa lelo tokoti susu na bandaku na bino mbote na baoyo bakolanda biso sikoyo na bato nyonso bakolanda biso na nsima mateya na biso ya mokolo mwa lelo tokokota na kati na bibilia ndenge ezali bomeseno na biso ya solo mateya ya lelo ekosepelisa bato mingi te kasi soki omoni mateya oyo esepelisi yo te luka tata nzambe na bosolo tuna tata nzambe na mabondeli na yo esika okosambelaka tuna tata nzambe na mabondeli na yo nayokaki mateya oyo elingi koloba nini nzambe akogide yo mpo alakisa yo nzela ya kobikisa molimo na yo pamba te bisika nyonso tokosambelaka
ezali nzela ya malamu te oyo kobikisa milimo na bato. Ezali nzela ya malamu te oyo ekomema yo na destination oyo ozali kokende. Pamba te mangomba mosusu banzela mosusu ezali banzela ya kobungisa milimo na bato. Ezali banzela oyo okokoma na destination na yo te ndenge balobaka omati bus ya numéro mabe. Omati train ya destination ya mabe. Kote yo zali kokende ezali train oyo matelite. Kasi mateya oyo ekota na kati na motema na yo lelo oyo opona train na yo lelo oyo opona bus ya numéro ya destination na yo po ekomisa yo esika yo zali kokende. Pamba te soki na tango oyo okoluka bus soki train soki avion ya destination na yo te sika yo zali kokende okotelengana na nzela okotelengana na nzela pamba te train wana ekosundola yo na nzela bus wana ekokitisa yo na nzela okokoma na destination na yo te. Lelo toyei koloba polele polele pamba te moto na moto ata na train nini oye azali na kati bus nini oye ya mati avion oye azali na kati mobembo oye azali kokende ezali mobembo ya destination na ye soki ekotika ye na nzela yango mateya lelo epesa pasi te kasi nde moto na moto ayeba moto na moto apona train avion bus ya numéro ya malamu oyo ekokomisa ye na nzela oyo ye azali kokende. Train, avion, bus ya malamu ezali nini? Ezali église oyo yo zali kosambelaka. Ezali ndako ya Nzambe, temple oyo yo kendeke. Ndako ya Nzambe oyo yo sambelaka. Epa na pasteur na yo, epa na bishop na yo. Epa na prophète na yo. Yango nde ezali train, pamba te bishop na yo, prophète na yo, pasteur na yo. Yende azali mutu ya train. O azali komema bino bandimi. Yende azali mutu ya train. O azali komema lingomba. Eske esika yo kosambelaka, lingomba yo kosambelaka, église yo kosambelaka. Ezali nzela ya malamu o ekomema yo na lola. Ezali nzela ya malamu oyo ekomema yo epai ya tata nzambe mokolo ya liwa na yo. Yango nde mateya na biso mokolo mwalelo. Yango nde likambo na biso ya mokolo mwalelo. Pamba te biso bandimi tolobaka kotala na yo prophète wana te, kotala na yo pasteur makambo azosala te, kotala na yo nganga nzambe wana te, kotala na yo bishop wana te, kotala na yo apôtre wana te. Yo kende na yo kaka kosambela. Kasi toko yo kale ona mukanda mwa Nzambe ndenge nkolo Yesu azali koloba bino bato bozali kolanda banganga Nzambe ya ndenge wana, bino bato bozali kolanda ba pasteur ya ndenge wana, batei ya ndenge wana, ba sakoli ya ndenge wana, bazali kobungisa bino nzela ya lola. Bazali kobungisa bino nzela po bomona bokonzi ya tata Nzambe te. Kasi yo lelo olobaka, yo lelo zali koloba kolanda ye te, kolanda ye te, kotala ye te, biso tokendeka na soka ka église. Kasi yende azali mutu ya train, yende azali train o azali komema bino. Yo lobi kolanda ye te tokendeke na biso kaka église. Lokola ye azali train, eske akomema bino na destination ya malamu? Akomema bino kaka na nzela oyo ye azali kokende. E kuna liboso ende bokotelengana, kuna liboso nde kolela ekoya pe koswa mine kozala, e kozala trop tard. Tant
ngongo yango yo pona bis na yo ya malamu pona train na yo ya malamu pona avion na yo ya malamu ya destination na yo nkolo Yesu alobi yango batu oyo bazali kote ya bino malobi bazali kolakisa bino bonzambe kasi bazali kosala yango te bango bazali kosala makambo mosusu e bazali komema bino tango bazali komema bino balingi bino bokufa na bango elongo pamba te bango bayebi ke bakobika te yango wana balingi pe babungisa bino nkolo Yesu alobi babungisa ebele nzela na lola yango wana bakolinga kakaka kobungisa batu po bayebi ke bango bakobika te lelo mitala train nini yo ozali nango numero ya train na yo destination ya train na yo ezali kokende wapi ya solo matea ya lelo mingi bakosepela na yango te kasi toye kote ya te po esepelisa batu toye kote ya po mutu abikisa molimo na ye mutu na mutu abikisa molimo na ye titre ya matea na biso ya lelo ezali etumba ya mangomba etumba ya mangomba ebandi mutu ya matea na biso yango wana titre ya matea na biso yango wana etumba ya mangomba ebandi na koyembela bino nzembo moko nzembo wana tozalaki koyemba tango tozaba na miki tozo yemba nzembo wana na koyemba kaka na ebandeli bitumba misato bijali koya Ivanda na mission tika kokima na zamba okoya kokufa e bitumba misato bijali koya banana nga ivanda na mission tika kokima na zamba okoya kokufa e bitumba ya mokili e sili na note bitumba ya mangomba e jali nde koya bitumba ya zambi Bitumba ya zambi ya ngonde katelo ya makambo Nzembo wana toyemba tango tozali bana mike Nzembo ya lingomba ya papa Simo Kimbangu ezalaka Nzembo oyo ezali inspiré Nzembo ya lingomba ya papa Simo Kimbangu ezalaka fondé te ezalaka composé te ezalaka inspiré na kati ya mokili mobimba ezala mindele ezale pana patu mwindu ezali na lingomba moko te bayeba ko inspira ka nzembo na bango na kati na lingomba mobimba na kati na mokili mobimba mindele pe batu mwindu kaka lingomba moko ya papa Simo Kimbangu lingomba moko ya papa Simo Kimbangu nde nzembo na bango ezwa maka par inspiration lingomba moko kaka na mokili mobimba mangomba nyoso wana ba kompoza ka banzembo na bango ba fonda ka banzembo na bango moto alali bo ya lamuki a fonde nzembo na ye kaka lingomba moko papa Simo Kimbangu nde nzembo ezwa maka na inspiration divine lokola na tango ya kala lokola David azalaki kozwa nzembo azalaki ko inspirer nzembo totanga ka bayeba zwa ba nzembo na tango ya kala lelo ekomi mateya kasi na tango wana ezalaka nzembo lokola melodi wana toyebi yango lisusu te na generation na biso nde ekoma mateya kasi na tango ya kala ezalaka nde nzembo epa na bango yango toyokaka nzembo na David David azalaki ko inspire nzembo e lelo na generation na biso kaka lingomba moko ya papa Simo Kimbangu na se na mokili
na mokili mobimba nde inspira ka nzembo lokola David pe na ba misusu bazala ki ko inspire nzembo ndeko mitale sikozwa me lelo pona destination na yo tangwe zali na pona yo yango wana toko konta na mokanda mwa tata nzambe ndenge ezali bomeseno na biso toko kende na mokanda mwa Matthieu Matayo na Lingala toko konta na mokanda na biso na mokanda mwa Matthieu Matthieu chapitre 22 premier verset jusqu'à 14e verset mokanda mwa Matthieu ezali kolobela biso nini Matayo ye azalaki nani apôtre Matthieu nani akomi apôtre te azalaki nani Matthieu azalaki mokongoli ya pako ye azalaki kokongola bambongo azalaki kokongola mpako e mokolo mosusu lokola Yesu azalaki koteya na bayekoli na ye azali koteya bango pamba te yaza laki motei monene e ya kutana kina Matthieu e ya loba kina Matthieu tika mosala ozali kosala ya kokongola rambongo ya kokongola kapako landangai nde na tango wana nde Matthieu atika ki mosala na ye alandaki Yesu Matthieu azalaki juif Muyuda Muyuda ezali yo moto mwindu ezali nga moto mwindu Muyuda soko oyoki juif oyoki Muyuda ezali moto mwindu ezali poso pembe te e Matthieu azalaki Muyuda na libote ya baleve papa oyo abotaki Matthieu kombo na ye Alfu e na tango wana Matthieu alandi Yesu. Nde Matthieu akomaki mosali ya Nzambe. Matthieu abandaki pe koteya. Atikaki mosala na ye. Oyo abandaki kozwa nango mbongo. Oyo azalaki nango na lokumu. Oyo azalaki kopesa ye bomengo. Atikaki yango. Alandi Yesu. E abandaki kosakola. Yango akomela kibiso mukanda oyo ya solo soki nazali koloba Yesu soki ngai nazali koloba Yesu ezali Yesu oyo mondele te ezali Yesu oyo ya lokuta te ezali Yesu oyo batourna ba film te ye te ezali Yesu oyo mwana ya Maria mwana ya Joseph oyo akota kina libumu ya mama Marie na nguya ya molimo mosantu oyo atinda kina libumu ya mama Marie ezali Yesu te oyo bafonde ezali Yesu mondele te o batie na kati na mamangomba ezali Yesu te oyo batourna ba film ezali Yesu te oyo lelo akomi commerce kona kozwela mbongo ezali Yesu wana te soki nazali koloba Yesu ezali Yesu oyo mama Maria botaki ye na tango ya bayuda na tango na kala Yesu wana ndenga nazali kolobela ya solo Matthieu abalaki kotambola na Yesu nde Matthieu mokanda ya Matthieu nde tozali kotanga lelo yo Yesu azalaki koloba na bayekoli na ye azalaki koso na bayekoli na ye mingi na masapo azalaki mutu oyo azali koloba mingi na masese etoyo kama masese na Yesu Yesu apesi bayekoli na ye masese alobi na bango boye mokonzi moko abongisaki feti na ye ya monene pona kokende kolia pe komela alobi na bayekoli na ye bokende kobenga libota na ngai bokende kobenga libota na ngai ya bayuda
libote ya ba juif bokende ko benga bango baya na fête monene oyo nga na pongisi baya kolia na nga elongo baya komela na nga elongo to sepela bokende ko benga libota na ngai libota na nzambe e basali bakendeki mokonzi atindaki basali na ye basali bakendeki ko benga libota ya ba juif po baya ko sepela na feti baya ko lia pe komela na mokonzi esika moko e tango bakoma kikuna eloko nini elekaki libota wana eboyi batu wana baboyi ekolo ya mokonzi baboyi balobi biso te bino boye kosala nini awa toza na posa na bino te toza na posa ya kokende pe kuna te tokende kosala nini kuna toza na posa ya feti na ye te toza pe na posa ya kokende kuna te botika biso na makelele tokende koluka eloko nini kuna mutu na mutu akie na musala na ye bango bazalaki kokende na bilanga bakei bango bazalaki kokende na misala na bango bakei e bamisusu bakamati basali ya mokonzi babeti bango babeti bango babomi bamisusu balobi na bango boyaka lisusu kobenga biso te basali bazongi ndambu ya basali bazongi bakepa na mokonzi balobi mokonzi tokomi kuna batu oyo yo tindaki biso tokende kozwa bango mpo baya kosepela na feti oyo yo bongisi baboyi na bango balingi te mokonzi ayoki kanda asiliki alobi ah ngai nasali feti monene nabongisi feti monene kolia mpe komela baya tosepela na bango elongo baboyi mpe banyokoli bino babomi bino likambo te likambo te e mokonzi atindaki lisusu basali na ye ya mbala ya mibale alobi na bango lokola bango baboyi lokola ngai nabengi bango baboyi balingi te mpo tosepela na feti oyo ngai nabongiseli bango bokende lisusu mbala ya mibale appel général bobima na balabala bokende kobenga batu nyonso bikolo nyonso mutu nyonso komona azali koleka na nzela oyeba ye te azala mutu ya malamu azala mutu ya malamu te zwa ye benga ye kopona mutu te bikolo nyonso benga batu nyonso ozali komona bango bazali koleka na nzela kopona mutu te pamba te nabengi ekolo na ngai nabengi batu na ngai baboyi sikoyo bokende kobenga batu nyonso bokomona bango na nzela baya tosepela baya nasepela na bango elongo bopona mutu te bozwa moto nyonso batu ya mabe lokola batu ya malamu baya basepela na ngai elongo e mokonzi atindaki basali na ye babimaki na nzela wana toza kokende komona appel général ya batu nyonso bikolo nyonso mabota nyonso couleur nyonso mokonzi alobi bokende na balabala botala te mutu ya mabe soki moto ya malamu baya kosepela na ngai mokonzi pamba te batu na ngai baboyi basali babimaki na nzela babengi batu nyonso e batu bayaki baye na batu ya malamu na batu ya mabe nyonso bayaki e bakotaki na kati ya ndako oyo babongisaki ya monene ya feti bavandaki bapesi bango barobe ya kitoko bavandi e baliaki bamelaki mokonzi ntango azali kotambola kotala na kati ya sale ya feti bazali kotala na kati ya sale ya feti monene oyo ye abongisaki ake kokutana na moto moko ye alati robe te azali kaka na bilamba na ye ye moko na ndenge na ye e mokonzi atunaki ye yo okoti awa ndenge nini azangaki likambo ya koloba e alobaki na basali na ye bozwa mutu wana bobimisa ye libanda e abimaki libanda esika ya koswa mino esika ya kolela mpe porte ekangamaki
kobenga mawana ezali kobenga mayasuka. Ezali ebenga melo yasuka. Pamba te batu oyo mokonza tiaki motema po na feti atiela ki bango motema ke bakoya to sepela na bango elongo baboyi na bango koya na feti yango mokonza lobaki lokola eza bongo ngala sina bongisi feti na ngai malamu kaka na sepela na batu ezalaki kobenga mayasuka yango batu bayaki batu ya ndenge nyoso bikolo nyoso ya mabepe ya malamu bayaki kosepela na mokonzi. Likambo nini tokozwa na esika wana? Na mikolo mileki, papa mokonzi wa bule, papa molimo mosatu, papa Simon Kimbangu Nkyangani, abengi basali na nzambe nyoso ya mboka Kongo. Abengi basali ya nzambe nyoso ya mboka Kongo. Alobi boya. Boya nazana posa na bino boya boya nazana likambo na yebi sabino boya na kamba ba pasteur nyoso ba boyi ba nganga nzambe nyoso ba boyi ba prophète ba boyi ba évêque ba boyi ba tu nyoso ba boyi ba lobito kokende kosala nini kuna. Toko kende kosala nini na kamba. Eloko nini toko kende kosala kuna. Eloko nini nde toko kende kosala kuna. Baboyi nzambe molimo mosatu wa bengi bino. Alobi boya na bengi bino boya. Nazala likambo na solo na bino boya. To bongisa likambo boya na solo na bino. Boboyi. Mokonzi ya bengi bino. Nzambe molimo mosatu wa bengi bino. Bo kende na kamba Yerusalemi. Bamba te bino bobenga mi banganga nzambe. Boke ne pa na nzambe. Asolo anabino zaina likambo. O aliko so anabino boboyi. Kasi sikoyo. Tokomina. Dernier rappel. Tokomina ebenga melo ya suka. Oyo tata molimo mosanto alobi. Loko la bino libota nanga boboyi. Na bengi bino boboyi. Batu nyoso baya. Oyo akondime la papa Simon Kimbangu. Aya. Azala moto ya mabe. Azala moto ya malamu. Aya. Kokitisa mokumba na ye. Ozala magicien yaka kokitisa mokumba na yo. Maboka papa Simon Kimbangu. Kyanga lezali polele. Asia bongisi fete ya monene po asepela. Na batu elongo. Azali na likambo monene o ezali liboso ezali koya alingia sepelisa bana na ye alingia sepelisa ekolo na ye kasi ekolo na ye penza o ye ya benga ki bango baboyi siko alobi na mondele yaka mondele oyo ako ndimela papa Simon Kimbangu mondele oyo ako ndima ete papa Simon Kimbangu azali nzambe molimo mosantu ako bikisa molimo na ye. Mondele oyo akondima ako yebake lobiko ezali na maboko papa Simon Kimbangu Nkyangani na kamba akobikisa molimo na ye siko tokomi na ebenga melo ya suka batu nyoso boya bando kiboya batu ya mabe boya a une seule condition. Botoube la mabe na bino. Botika mabe na bino. Botoube la bosukwama. Banganga kisi boya. Nzambe afungoli maboko na ye pona bato nyoso pamba te asili kobongisa feti oyo alingia sepela na bana na ye na bato. Mindele pe batu mwindu oyo akondime papa Simon Kimbangu akobikisa ma. Pamba te, papa Simon Kimbangu ayaki pona batu nyoso. Kasi liboso abenga ki ekolo na ye.
liboso alinga ki ekolo na yende sepela e bato mosusu ba ko sepela sima ekolo na ye libota na ye bana na ye de ba sepela liboso kasi ekolo na ye boye batu na ye ba boyi ko ya na feti yango wa lobi sikoyo ezali ebenga melo ya suka ya moto nyonso ezali ebenga melo ya mutu nyonso to komi na temps de récupération oyo papa azali ko récupérer moto nyonso alobi na moto ya mabe yaka yaka ko kitsa mokumba na yo robe wana balata ki na kati na feti ezali robe ya lokumu robe wana ezali po na ko sukwa ma soki yo sukwa mi olati robe wana robe ya lokumu o sukwa mi o tubeli o lati robe wana balati si yo robe wana po sepela na nzambe sika moko yangoyo ezala na mindele ezala ekolo nini ezala ba pays africain nini ezala soki mboka nini yaka epa ya papa Simo Kimbangu yaka epa ya papa Simo Kimbangu ata na mukumba na yo ezali kilondenge nini yaka nango yaka kokitisa ya solo nzambe asili kofungula maboko na ye pona moto nyonso pona moto nyonso onga na za magicien kende na mokumba na yo na kamba Yerusalemi kende kokitisa kende kotubela papa Simo Kimbangu akolimbisa yo pe okozonga mwana na ye onga na zalindo kibatikela kingai naza koyebe sika ya kotika te nazo yeba ndenge ya kotubela te kende na kamba kende kokitisa mokumba na yo nzambe ya kolimbisa yo enga nazali moto ya ekobo soki ya ndenge nini onga nazaba na basi soki boni mibali soki boni na kokaka kotika bango te se ngama ya tata nzambe kende kotubela nzambe ya kolimbisa yo po obongama na feti wana osepela na na mokonzi esika moko toyoka sikoyo maloba ya nkolo Yesu toke na Matthieu chapitre 23 13 à 28e verset nkolo Yesu alobi boye batu nyonso oyo banganga nzambe ba pasteur ba oyo bazali koteyaka na mangomba na bango ba oyo bazali komema milimo na bato ba oyo bazali kolakisa bato nzela ya nzambe te ba oyo bazali kotanga kombo na nkolo Yesu kaka na monoko ba oyo bazwi kombo na nkolo Yesu yango ekomi lese pase na bango kombo na nkolo Yesu et comme commerce na bango alobi apesi bango sept malheurs apesi bango sept malheurs oyo ekozwa bango ba oyo bazali kolakisa bandimi na bango nzela ya bonzambe te po babikisa milimo na bango yango tolobaki liboso esika yo kosambelaka ezali nzela ya malamu oyo ekomema yo epai ya tata nzambe ezali nzela ya tata nzambe ezali nzela ya bosolo esika yo kokendeke pamba te ozali na kati ya train wana wapi nde train wana ezali komema yo wapi nde ezali komema yo nkolo Yesu alobi boye banganga nzambe wana bapasteur wana ya mangomba oyo bazali koteya na kombo ya nkolo Yesu na lokuta akokomisa mitema na bango makasi akokomisa mitema na bango makasi bandima kosalela nzambe na bosolo te akoyeisa mitema na bango makasi bandima te bazala kaka na nzela na bango wana bazala kaka na nzela na bango wana ezali banani ezali ba oyo baboyaki koya na feti
ma oyo ba boya ki ko sepela na mokonzi. Nkolo Yesu alobi akoyeisa mitema na bango makasi etumbu o akopesa bango yango wana. Akoyeisa mitema na bango makasi ba boya kosalela nzambe na bosolo. Ba boya ko tambwisa bandimi na bango na kati na bosolo. Yesu alobi etumbu akopesa bango yango wana. Akolongola bango mayele ya bonzambe. Akolongola bango boyebi ya bonzambe. Akolongola bango mayele pe boyebi ya bonzambe ya bomoto te kasi ya bonzambe. Po baza la kaka na kati na kobunga. Po ba yeba nzambe na bosolo te. E batu ya ndenge wana nzambe asili kopesa bango etumbu wana. Pasteur ya ndenge wana oyo nzambe asili kopesa ye etumbu ya ndenge wana ya kolongola ye boyebi na ye ya kolongola ye mayele na ye po azanga koyeba bonzambe na solo. Azanga koyeba nzambe na bosolo mpo amona lona te po amona bokonzi ya nzambe te. E yo zali na lingomba na ye akote ya yo nini. Yo zali na lingomba na ye akomema yo na nzela ya malamu akomema yo na nzela ya lola yango wana. Tata mama yeba nzela oyo zali na yango tango oyo tango ya kochange yango oyo tango ya kochange yango oyo po ekoma trop tard te po na yo. Boyebi ya bonzambe kozali susu na bango te. Sagesse, intelligence ya nzambe ekolongwa na kati na bango. Bakozala kotambwisa mana mayele na bango. Bakozala kotambwisa mana boyebi na bango ya bomoto. Bakozala kotambwisa mana oyo bango bazali kokanisa. Yango nde bakozala kotambwisa bino na lingomba na bango. Akanisi boye, alali alamuki akanisi alobi lelo tozosala boye na lingomba. Alali alamuki alobi ngai profete na lobi boye lelo lingomba na nga tokosala boye. Avandi akanisi afonde na ye alobi lelo bandimi na ngai tokosala boye. E Yesu alobi bino bato bozali kolanda ba pasteur ya ndenge wana bazali kobungisa bino nzela balingi te bomona bokonzi ya tata nzambe ndenge bango basila kobunga nzela ndenge bango bakomona bokonzi ya nzambe te balingi bino pe bobunga lokola bango. Yango tango oyo ya kotala esika nini yo zali kokende esika nini yo zali kosambela soki ezali nzela ya malamu te tango yango ya kochange ya koluka nzela ya malamu. Enkolo Yesu alobi nini? Tala bizaleli oyo bokomona na ba pasteur wana. Tala bizaleli oyo bokomona na ba pasteur wana. Soko kiati na 28 kuna nde okomona bizaleli oyo ba pasteur wana bazali na yango. Onga nazali pasteur munene, onga nazali nganga nzambe munene, onga nazali bishop, nazali docteur, nazali apôtre. La bisaleli oyo bakozala na yango alobi okomona na kati na ndako na nzambe na bango oyo ezali maloba ya nkolo Yesu azali koloba pamba te na mangomba wana bakoyebisaka bino biso tosambelaka nkolo Yesu kasi nkolo Yesu nini nde bango basambelaka. Kolo Yesu ya wapi nde bango basambelaka pamba te nkolo Yesu oyo abotama na ba Yuda mwana na Maria oyo azalaka mondele te atikala pe kozala mondele te yenda azali koloba oyo kasi bizaleli oyo nkolo Yesu atandi awa yango wana ba pasteur wana bazali na yango kasi bango bakote ya kabino bakote ya kakoloba ete nkolo Yesu tozali koteya bino na kombo na nkolo Yesu tozali kolakisa bino malakisi ya nkolo Yesu. Nkolo Yesu alobi botala bizaleli oyo
soki bolingi bo yeba batu wana boko yeba bango na bizaleli oyo soki yo moni pasteur oyo a komi si dime moko na zomi e komi pesa dime pona bondele la yo nzambe pesa dime pona bambola yo pesa dime po okoma boye pesa dime po obala pesa dime po o voyage pesa dime po osala boye bonzoto nkolo yesu alobi boko yeba bango na bizaleli na bango akolobela yo makambo etali ya bonzoto po kamata mosolo pesa ye pesa dime pesa ngai mbongo autant po na kote la yo mabondeli soki opesi mbongo boye o ezali moke ye moko azali kokata motan po na kote lela yo mabondeli po obala po na kangela yo mabondeli na kangela yo sacrifice po yesu na ngai ya yo kangai po voyager po kende poto po kende amerike po zwa bomengo po zala malamu po bota po bala po sala mariage pe sanga mbongo po na kote la yo mabondeli nkolo yesu alobi soki bomoni ba pastere ya bongo bazali koti ya bonzoto liboso e komi pesa dime po na kangela yo mabondeli boyebake bango wana numero ya mabe ya train wana numero ya mabe ya bis wana numero ya mabe okoti na kati na ndako na nzambe moko boye omoni pasteur azali koloba azali kosala bazali kotosa ba doctrine ya mabe ya bonzambe te bazali na secte moko ya bonganga ya mabe ya bondoki ba pasteur wana bango wana bazali kolanda doctrine ya bonzambe te bazali na ba secte ya mabe ba pasteur wana bango wana bazali kaka pona kobungisa batu nzela kasi pona molimo na batu te bazali kaka pona kobungisa batu nzela po bango basi babebisa molimo na bango na satana ndeko soki ozwami na lingomba ndenge wana lelo yo luka numero ya train na yo ya malamu oyo kokomisa yo na destination e na kati ya doctrine ya mabe na kati ya ba secte ya mabe okomona nini okoti na kati na lingomba oyo na kati na ndako na nzambe ba bougie etonda na kati na ndako na nzambe oyo bazali kobondela ba telemisi ba bougie o wana ezali ba secte ya mabe o wana ezali bonganga pamba te o wana ezali ba doctrine oyo ezalaki na Egypte antique ezalaki bandako ya nzambe ya bikeko ezalaki bandako ya nzambe ya mabe oyo ezalaki na tango ya pharaon oyo ezalaki na tango ya kala toyebi na Egypte antique bazalaki kosambela bikeko bango bayebaki nzambe na bomoi te bango bazalaki kosambela kaka bikeko nde bango bazalaki kosalela ba doctrine wana ba secte wana ya kopelisaka ba bougie e soko okeyi ndenge ba témoignage bato bakopesaka soko okeyi na ndako ya banganga okokuta bapelisi ba bougie soki okeyi epa na ba magicien okokuta bapelisi ba bougie e ndenge nini okoya na ndako na nzambe oye kokuta lisusu bapelisi ba bougie ndeko lelo yo luka
Luka numéro ya train na yo, ya destination na yo, numéro ya bis na yo ya malam. So ki yo komi na lingomba oyo. Bazali nano ko bati sabato na mai. Bazali ko mema bino bantimi. Ko bati sabino na baterase. Bazali ko mema bino bantimi. Ko bati sabino na ba piscine. Bazali ko mema bino bantimi. Ko bati sabino na ba plage. Bazali ko mema bino bantimi. Ko bati sabino na ba cantine. Ba chema ina cantine. Bazali ko bati sabino. Ndeko. Pona destination na yo tango oyo. Nkolo Yesu alobi. Ngai na bati sibino. Na mai. Kasi oyo akoyana sima na ngai. Aleki ngai na nguya. Oyo akoyana sima na ngai. Aleki ngai na makasi aleki ngai na nguya. Ye molimo mosantu. Ako bati sabino na moto na nguya ya molimo mosantu. Eko zala lisusu bateme ya mai te. Ya ba piscine te. Ya ba kantini te. Ya ba terrasse te. Ya ba bassin te. Kasi eko zala. Bateme ya nguya ya molimo mosantu. Eko zala bateme ya moto. Et koza la bateme ya moto ya nguya ya molimo mosantu. Pamba te nkolo Yesu ye moko alobaki. Nga ina zaliko bati sabino na, na mai. Kasi onyo azaliko yasi manangai ye molimo mosantu. Ako bati sabino na moto. Kasi yango motuna etu na mi. Kino leloyo na kati na mangomba esika nini. Matu bazaliko yenga ko luka nzambe. Ko luka nzela ya malamu. Bazali ko loba na bino tozali ko sambela Yesu. Yesu nani nde bazali ko sambela? Point d'interrogation. Yesu nani nde bazali ko sambela? Yesu wapi? Yesu yo mondela tourna ba film. Yesu yo wapi? Soki ezali Yesu oyo mwana na Maria. Oyo abota makina ba Yuda. Yesu oya tika na kozala mondele te. Ye alobi, ye alobaki. Na batisi bino na mai. Kasi oyo akoyana sima na ngai. Ye molimo mosantu aleki ngai na nguya. Ako batisa bino na moto. Ako batisa bino na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosantu. Ako batisa bino na moto. Na nguya ya molimo mosantu. Moto na moto. Kasi na mai lisusu te. Kasi kino leloyo, bino na mangomba na bino bazali komema bino na ba piscine. Bazali komema bino na ba terrasse. Bazali komema bino soki na source nini. Bazali komema bino soki na mai nini. Bazali komema bino na ba plage. Mituna, Yesu ya wapi. Ndeko luka lelo nzela na yo. Luka destination ya malamu tango yo bamba te. Etumba ya mangomba ebandi. Etumba ya mangomba ebandi suka ya makango. Bamba te soki bazali kolanda nkolo Yesu. Oyo nkolo Yesu. Nkolo Yesu. Mwana na David. Nkolo Yesu. Oyo akonte kina libumu ya mama Marina nguya ya molimo mosantu. Nkolo Yesu nde alobi. Kasi kino leloyo, bazali ko batisa bino na bapase. Bako mema bino bakia ko batisa bino na plage. Plage bana na nzambe bako kiko kende na balie wana te ya plage. Pamba te, plage. Ezali lien de rencontre ya bato ndenge na ndenge. Batu bako zalaka motaka la kuna. Bazali ko mema bino ko kende ko batisa bino na ba plage. Ezali sika malamu te mwana nzambe ya ko kende. Kasi bazali ko mema ko kende ko batisa bino kuna. Boye ba nani azali mutu ya train na bino. Azali ko mema bino wapi pamba te etumba ya mangomba elingi ko banda. Oya ko kufa na bozoba te. Oya ko kufa na kozanga ko yeba te. Yango yo
soki nzambe atindi biso to ya koloba polele kaka bosolo kaka bosolo pona kolamusa ba oyo bazali nanu na kati na ignorance baye banze la nini bazali kokende pamba te baye bandenge ya ko changer banze la ya train na bango ya ba bus na bango ba destination na bango Nkolo Yesu wa lobi soki okomi na lingomba oyo pasteur wana ozali komona ye matea na ye ezali kaka ya bonzoto ya makambo ya bonzoto pesa po pambwama pesa lobi okosomba voiture kaka makambo ya bonzoto kaka po azwa mbongo wana atelemisa immeuble atambo na voiture malamu atonga bandaku alobi bango wana mangomba ngo yango wana soki omoni nganga nzambe oyo motei oyo pasteur oyo souci na ye ezali ya motema te souci na ye ezali ya bomoi te ya seko kasi souci na ye ezali ya nzoto ya bonzoto bango wana na mateya na bango etali kaka bonzoto bazali mingi na bonzoto kasi molimo te etango bino bozali kolanda bato wana bozali kokende kobunga nzela bazali kobungisa bino nzela pamba te bango bakota bakontra na bango ya ndenge na ndenge bazwa bakontra ya ndenge na ndenge pa na satana mpona kosepela na mokili oyo bokonzi ya nzambe ezali mpona bango te lelo oyo luka nzela na yo ya malamu oyo kobikisa molimo na yo soki okomi na lingomba moko opasteur wana omoni mibeko oyo ye azali kolakisa na kati na lingomba na ye omoni mibeko oyo ye azali kolakisa na kati na lingomba na ye okoyoka mariage ezali autorise mpona motu nyonso mpona bato nyonso mibali na mibali bazali na bango kobalana pasteur azali kobenu azali kopambola mariage ya mobali na mobali mwasi na mwasi ebino bandimi bovandi mpe botikali na lingomba wana bolobi bozali kokende kokutana na yesu yesu ya wapi mituna yesu ya wapi yesu oyo asala filme te nde bozali kolanda ye ntango yango ya kochange destination po oya kotelengana te mobali na mobali pasteur azali kopambola mariage na bango mwasi na mwasi pasteur azali kopambola mariage na bango nkolo yesu alobi ba pasteur wana bango wana bango wana na ndako ya bambikudi alobi kolo yesu ya wapi na ndako ya bambikudi na ndako ya banganga nkolo yesu alobi soko ozali na likambo na yo soko ozali na malade soko ozali na likambo nini mabolongo na se basakrifise ye ya koya koyanola yo ekolo yesu ya wapi o azali kolakisa yo kokendeke na ndako ya bambikudi kokendeke na ndako ya banganga mpona kokende koluka lobiko na yo etumba ya mangomba elingi kobanda soki okoti na lingomba moko okomi na lingomba wana okuti pasteur wana soki nganga nzambe wana soki profete wana azali koloba awa ezali eglise bapesaka sacrifice soki opesi sacrifice ya molimo ya moto okomi moto ya mbongo eglise oyo ezalaka eglise kaka ya babose na babose eglize oyo ezala kaka ya bato ya mbongo na bato ya mbongo mpo okoma bongo malamu osala sacrifice ndeko lelo oyo luka destination na yo lelo oyo luka destination ya malamu oyo ekokomisa yo luka nzela ya malamu mpo ekomisa yo na destination na yo soki okoti na kati na lingomba oyo ata moto asali mabe
etumbu ezalaka te. Pasteur apesaka etumbu te, etumbu ezalaka te. Mpamba te, azali kotala na ye kaka bonzoto. Mpamba te, azali komona, soki na pesi ye etumbu akoya lisusu te. Soki na pesi ye etumbu na vandisi ye akoya lisusu te. Lingomba nanga ekokauka, nakozwa mbongo wapi. Banani bako pesa nga lisusu badime. Banani bako pesa nga lisusu mosolo. Nakozwa mbongo te. Yango. Ata mutu asali mabe etumbu ekoki kozala te na mangomba wana. Etumbu ekoki kozala te na mangomba wana. Bako kiko vandisa moto te. Etumbu ekoki kozala te na mabe wana. Bazali kaka kosala na mabe wana. Nkolo Yesu alobi. Lingomba ya bongo. Yo moto zali ko vanda pe ko humwela. Ye baki okokoma na destination oyo zali ko kanisa te. Okokoma na destination oyo yo zali ko kanisa te. Ya kokota na lola. Okosuka na nzela. Pamba te. Mutu o azali mutu ya train na bino. Ako le kanabino nzela mosusu. Pamba te nzela oyo ye zali ko kende zali ya lola te. Ye ya yebi yango ke zali ya lola te. Kasi bino batu bozali na kati ndebo yebi te. Yango nkolo Yesu alobi. Tala bakruteur ya ba pasteur wana. Yango yo. Soki yo moni bizaleli wana na kati na mangomba isika yo zali ko kende. Yeba ke nzela oyo ezali ya malamu te. Mutu asali mabe na ye. Bazali ko bete la ye maboko. Pe azali ko continue ko sala musala ya tata nzambe. Etumbu ezali te ko vandisa ezali te. Pona nini? Eglise ko panzama. Batu bako kima. Batu bako zala lisusu te. Bonzoto. Bonzoto. Kasi molimo te. Nzela ya lingomba ndenge wana ekokomisa yo epa na nzambe te. Okotelengana na esika ya kosua mino pe pasi. Soki okoti na kati na lingomba oyo, moto azali kotambwisa bino. Azali kaka pasteur oyo. Akokata ka makambo na bosembo te. Azali pasteur korompu. Bonzoto. Soki okoti na lingomba oyo, ozali komona kaka bonzoto, molimo ezali te. Bonzoto na bonzoto. Yeba ke, nzela oyo yo ozali kolanda, ezali train ya mabe. Ezali bus ya mabe, ezali avion ya mabe. Eko komisa yo na destination te, oyo yo ozali kokanisa. Oke ndo kokotisa yo na lola. Yango sikoyo, likambo ya makasi ezali nini? Likambo ya monene ezali nini? Banganga nzambe wana nyonso. Banganga nzambe nyonso wana oyo totangi makambo oyo kozalaka na mangomba na bango. Banganga nzambe nyonso wana basili kosangana. Wana nde bitumba ya mangomba elingi kobanda. Ezali na nzela elingi ebanda. Bango basili kosangana mpamba te. Bango basili bazwa ba kontra na bango epa na satana. Basili kosangana pona kobundisa lingomba ya molimo mosantu. Basili kosangana pona kobundisa lingomba ya molimo mosantu na bandimi na ye. Basili kosangana mangomba nyonso wana oyo bakotala ka molimo te. Bakotala ka pona bomo ya se kote. Bakotala ka kaka musuni. Bazali kotala kaka pona pona bisengo ya mokili oyo. Bango bazali kaka pona bisengo ya mokili oyo. Basili kosangana pona kobundisa molimo mosantu ye papa Simon Kimbangu na lingomba na ye na bandimi na ye. Yango tango oyo ekomi tango ya bitumba ya mangomba elingi ebanda. Yango wana boyoki na mokili mobimba. Balongoli lingomba ya papa Simon Kimbangu na kati na lisanga ya mangomba ya mokili. Pamba te bitumba ya mangomba elingi ebanda. Yango wana balongoli
lingomba et papa Simon Kimbangu nakati ya masanga ya mangomba toka mwate pamba te bango basangani pona kobundisa lingomba moko ya molimo mosantu ye papa Simon Kimbangu yango wana bitumba ya mangombe lingi kopanda eli kambo ekozala makasi wapi mokonzi na bango mokonzi ya mangomba o abenga mina kombo ya pape mikoleleki alobi nini alobi bible ekozala lisusu te bible ekozala lisusu te akobimisa livre ya sika et banganga nzambe oyo totangi misala na bango sikoyo bango bazali prepo na kozela livre wana oyo kotambwisa mokili livre wana oyo kotanga manakati ya bamangomba wana livre wana oyo kotanga melia bino livre wana oyo bakotangela bino mibeko ezali na kati bakotangela bino yango pemba ko obliger bino botosa mibeko wana nde sika bitumba ekozala nde sika etumba ekozala etumba ya mangomba elingi kobanda livre wana esili kobima livre wana mokonzi ya mangomba ye pape alobi akobimisa livre wana biso nyonso toyoki bible ekozala lisusu te livre wana nde koya koremplace bible et bible wana nde ekobanda kotangema na kati na bamangomba et livre wana nde ekobanda kotangema na kati na bandimi pe na mangomba et bapasteur oyo totangi misala na bango bango basili kozela bapasteur oyo totangi misala na bango bango bazali kozela livre wana po bazwa yango pamba te mangomba na bango ezali ennemi na mibeko pamba te mangomba na bango bakotangaka mibeko te bakolukaka bomo ya seko te kasi bakolukaka ya mosuni bango bazali pre mpo na kozwa livre wana bakobanda kote ya bino tala esika bazali komema bino bandimi tala esika bazali kobungisa bino nzela tala esika bazali kokende kobwaka bino na lubwako bakokamata bible e bakotia yango pembeni e na ntango wana nde bokoyeba bango polele pamba te na mangomba wana bokomona lisusu bibilia te Rachel Ki, la voix du Kumbangisme. Ikabwanzala ezayakala batei bakuteya lisusu te pase bakuteya lisusu te ezayakala kabwanzambe bible ekobunga meya biso tokobatela yango nde balakisaka biso bakotuna mpona nini alobi makambo ya ndenge wana po eza koya liboso ya minene minene ekobungisa milimo ya bato mwana oyo babengi ya botosi ye wana nde tata na mama balingaka soki otosaka na yo te tata na mama moye balinga yo ezali mingi te me lokola mwana wana atosaka te bango bato baboti ye po kaka bamonake mwana azali wana me na motema 100% te tosa oyo baza koteya biso mpo tobikisa milimu na biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo sante amen na mangomba wana bakotanga lisusu bible te yesu oyo yesu oyo bango bazali koloba yesu alobi bakotanga lisusu ye na babi na livre wana te ekozala yesu ya lokuta ekozala yesu ya lokuta ekozala lisusu ya solo te ndenge bango bamesana kokosa banda bakosaka yesu ya lokuta bazali kokontinue nango yango wana livre wana ekotangema na bamangomba kasi na lingomba ya papa molimo mosantu
Lingomba papa molimo mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani papa lobby biso to ko changer bible te biso to ko changer bible te biso to ko tanga kaka bible oyo pamba te papa Simon Kimbangu atanga ki bible oyo ba papa voilà batanga ki bible oyo papa molimo mosantu papa Simon Kimbangu alobi biso to ko changer bible te total makambo mazali ko ya total esika tozali ko kende yango tata mama somba bible ata misatu mine mitanu somba yango tia na ndaku na yo pona bana na yo pona bakoko na yo somba yango pamba te bible ko limwa lokola mokonzi ya mangomba apesa ki deja ordre ke livre ndezali ko bima et ya koloba na patu oyo babimisaka ba biblia babimisa lisusu te kaka ba livre na yende komanda ko bima e ko panzana na mokili mobimba pe na mangomba nyoso kasi lingomba papa molimo mosantu e ko sale la livre wana te lingomba papa molimo mosantu to ko sale la kaka biblia et lobi nzambe na biso nzambe molimo mosantu et makambo oyo ba komi na kati na livre wana yango nde ba pasteur oyo totangi misala na bango bako salela yango pamba te mibeko oyo ekozala na kati kuna ezali mibeko oyo ke mwasi na mwasi bakobalana mobali na mobali bakobalana totali mibeko oyo ekozala na kati na livre wana yango wana totali esika tozali kokende totali esika tozali kokende mangomba oyo tozali komona oyo bakotanga livre wana bazali kozela yango mpo ete batangela bino e toye kolamusa bino bandimi toye kolamusa bino bandimi oyo bozali kokufa na ignorance moto azali komema bino na train azali nani boyebi ye boyebi ye boyebi molimo na ye akolakisa bino nini ya bonzambe soki bazwi livre wana bakomi kotangela bino na kati na mangomba yebake lingomba wana ezali lingomba ya satana yebake lingomba wana ezali lingomba ya nzambe te ezali lingomba ya satana pamba te babwaki mibeko na se pamba te tango bana israele babimi na egypte bakomi na désert nzambe alobi na moïse zwa mibeko oyo pesa libota na yo batanga yango basalela mibeko oyo mpo basukwama pamba te koumwela oyo boumweli na kati na mboka wana boyekoli banzambe ya bikeko bosaleli banzambe ya bikeko boyekoli banzambe wana botie bango banzambe na bino e lelo yo nzambe na bomoi ngai nzambe na bomoi nalingi nzambe na ekeko liboso na ngai te zwa mibeko oyo pesa bato na yo mpo basukwama babimisa banzambe ya bikeko babimisa banzambe ya mabe ya lokuta oyo bawuti nango na egypte yango moïse azwaki mibeko zomi 10 commandements oyo nzambe apesaki moïse apesa libota na ye mpo basukwama batika banzambe ya mabe ya bikeko elelo oyo mokonzi ya mangomba na bango alobi bible lisusu te oyo ezali na mibeko zomi ya tata nzambe bozali komona place wana ke satana telemi mpo abungisa bana ya tata nzambe nzela e satana azali na bato na ye azali mpenza na bato na ye oyo basi basinye contrat epa na ye oyo bakosala misala wana e bakobengama ba pasteur bakobengama batei totali yango wana mangomba wana ekokamata bible oyo ekosundola yango ekozwa livre oyo ezali koya e bakobanda kotangela bango mibeko wana mwasi na mwasi bobalana na bino mobali na mobali bobalana na bino ndeko na ndeko bobalana na bino
soki bazali kosala yango nano sikoyo et kozala ndenge ni tango bakozwa livre wana mibeko ya ndenge na ndenge ezali na kati kuna mibeko ya nzambe ya bikeko oyo nzambe na bomo ya zali koboya yango papa molimo mosantu papa simo kimbango kianga ne alobi biso tokotika bible te biso tokotanga kaka bible oyo yango tozali komona imprimerie ezali kokende mbangu mbangu na kamba ya Yerusalemi ezali na tina soki tozali komona mosala oyo papa fumwa mbanza azali kotambusa yango na mbangu mbangu nyoso bamba te makambo makomi pembeni bamba te makambo makomi pembeni etumba ya mangomba masili kobelema yango papa alobi malamu tosala noki noki tosilisa imprimerie bamba te babuku na biso mikanda na biso ekobanda kosalemela na kamba ya Yerusalemi oyo ezali na bosolo nyonso mpe na boyengebene oyo ezali na bosolo nyonso mpe na boyengebene yango tozali komona mosala oyo ya imprimerie na kamba ezali kokende noki noki mpo ete makambo makomi pembeni etumba ya mangomba elingi kobanda papa alobi biso kaka na bible oyo kasi mokonzi ya mangomba ye papa alobi bible oyo te yango lisusu te livre na ye asili kobimisa eyakooblige mokili etosa yango akooblige batu batanga yango akooblige mangomba etanga yango kasi ekozala na lingomba moko ya tata nzambe nkolo yesu mpe tata molimo mosantu bakotanga livre wana te lingomba ya papa simo kimbangu ye molimo mosantu oyo akiti na bosolo nyonso na mokili oyo aye kolakisa polele oyo aye kongengisa mokili ya mabe limwa oyo aye kotia kongenga na mokili po ete mabe elimwa bosolo emonana po ete bana na ye basepela misala ya mabe ekolimwa se kolimwa malembe malembe e bapasteure wana bakolimwa lokola mungwa na kati na mai na misala na bango ya mabe na mission na bango oyo bazwi mpona kobundisa lingomba ya molimo mosantu mpona kobundisa papa simo kimbangu mpe na lingomba na ye kasi papa alobi babosana te babosana te nyoka ya moïse emelaki banyoka ya farao nyoka ya moïse emelaki banyoka ya farao ebongo nde lingomba ya papa simo kimbangu ekomela mangomba nyonso ya mokili tozali kokende lingomba ekotikala boye moko na mokili lingomba ekotikala se moko na mokili lingomba ya papa simo kimbangu ya kamba ya Yerusalemi yango nde ekotikala moko na mokili ebendele kotelema na ntango wana lingomba boye moko mokonzi boye moko mangomba nyonso oyo ebotami lokola mayebo ekolimwa limwa lokola mungwa na kati na mai epo mangomba wana ekende kolimwa etikala lingomba moko na mokili lingomba ya papa simo kimbangu yango tozali koyoka etumba ya mangomba elingi kobanda bakotelema bakotelema mpe kobundisa kasi nyoka ya mose nyoka ya mose emelaki banyoka ya farao ebongo nde papa simo kimbangu alobi na biso lingomba na ye ya molimo mosantu ekomela mangomba nyonso oyo ebotami lokola mayebo ekomela yango nyonso mpe ekotikala lingomba boye moko na mokili makambo ya pasi ezali koya liboso na biso makambo ya bisengo mpe ezali koya liboso na biso na baoyo bakolonga etumba ya mangomba ezali koya yango wana nzambe atindi biso bana na ye toya kolamusa bandimi nyonso ya mangomba nyonso mateya oyo ezali surtout mpona bino bato ya libanda ezali na mangomba ebele ekotangaka mibeko zomi te
ezali na mangomba ebele bakotanga ka mibeko zomi te bayebi mibeko zomi te bayebi mibeko zomi te oyo nzambe apesaki Moïse apesa libota na ye po basukwama batika makambo oyo bautaki nango na Egypte ya banzambe ya bikeko bayebi yango te bakotanga ka yango te pamba te ezali mangomba oyo ewuti baracine ya mangomba wana ewuti na banzambe ya bikeko na banzambe ya bapaya na mikili ya bapaya okomona mangomba mingi oyo ezali epa na biso okomona kaka baza koyebisa yo père spirituel ya mangomba wana père spirituel ya lingomba wana azalaka na Inde azalaka na Asie azalaka na France azalaka na Allemagne azalaka na Amerika ezali mangomba oyo ebotami kobotama na bamboka oyo ya banzambe ya bikeko ba père spirituel ya mangomba wana bazali na bango banganga kisi bazali na bango ba marabu bazali na bango ba magicien ebino boke komema mangomba na bango boye kofongola pona kobungisa bale ya tata nzambe nzela totali yango wana nkolo Yesu alobi bino bato bozali kolanda mateya ya ndenge wana bino bato bozali kolanda ba pasteur ya ndenge wana ya mateya ya bongo bazali kolinga kobungisa bino nzela ya lola bakolakisa bino nzela ya malamu te pamba te bango basila kobunga nzela kala e na nzela na bango bokomona bokonzi ya nzambe te yango ntango yango oyo change nzela na yo ndeko change nzela na yo ndeko ezala na kati ya lingomba papa Simon Kimbangu yo obengami kimbangiste kasi ti lelo oyo ozali kaka na banzambe ya bikeko obengami kimbangiste ndenge tokolobaka na fiere nyonso Je suis kimbangiste, 100% kimbangiste, de père et de mère. Toko lobaka yango, na lolendo nyonso. Lelo yo zali kimbangiste, tata na yo mama na yo kimbangiste, botami na kati na lingomba ya kimbangiste. Kindo yo lingi kotika te. Ekobo, o lingi kotika te. Moibe o lingi kotika te. Lokuto o lingi kotika te. O zali ko silisa batu, ko boma batu. Na matato li na wea lokuto o zali ko panza se ko panza mabota pe ko panza batu. Kindo kina yo lingi kotube la te. Kaka ko yoki sabana ya batu pasi. Maji na yo lingi kotika te. Kaso zali ko yoka mibeko penza pe o zali ko yoka matea. Oyo nzambe molimo mosanto o zali ko teya yo butu loko la moi. Kasi o benga mi kimbangiste. Obenga mikimbangiste na kanisi kolela pe kosuwa mino ekozala pona biso bakimbangiste ya lokuta kolela pe kosuwa mino ezali koya pona biso bakimbangiste ya lokuta tobenga mi bakimbangiste nazali 100% kimbangiste papa nanga pe mama nanga na bota mi na kati na lingomba na koli na kati na lingomba kasi ti leloyo ndoki munene Ti leloyo magicien monene ti leloyo kaka na ndako na banganga ti leloyo moyibi lokuta ti lelo oyo bikobo na kati na lingomba ti lelo oyo misala ya molidi kasi papa Simon Kimbangu azali kolaka biso papa Simon Kimbangu azali koyebisa biso bana na nga bobongwana bino bozali pembeni na nga bobongwana po ete oyo ezali koya liboso ezali ya pasi bobongwana bobongwana papa te soki bobongwani te bokolela yango wana tobongwana na solo po soki tobongwani te na biso bakimbangiste ya kombo ya lokuta tozali na kati na lingomba kasi tozali kobundisa papa molimo mosantu bakimbangiste ya lokuta ya kombo biso bandimi ya kombo nzambe molimo mosantu papa Simon Kimbangu kiangani akobwaka biso kuna na bapastere ya lokuta na banganga nzambe oyo nkolo Yesu alobi mateya na bango ya bonzoto mateya na bango ya lokuta ya kobungisa bana na ye nzela
toko sanga na bango esika moko pe ako bwa kabiso yango wana ezala yo tata mama kimbangiste ezala yo motozali kimbangiste te tango yango yo yako sukwama tango yango yo yako sukwama yako tika bonzoto yako lata molimo yako tika mosuni yako tika bonzoto yako lata molimo pamba te nzambe alingia sala likambo na ye bitumba ya mangomba yango yo ezali koya e bitumba ya suka ndenge nzembo yebisi biso nzembo oyo kozwa makala lingomba na biso ya molimo oyo kozalaka inspiré nzembo yebisi biso banda kala nzembo yebisa biso yango etumba ya suka après etumba ya mangomba nde etumba ya suka nde etumba ya tata nzambe etumba ya tata nzambe nde suka ya makambo e na tango wana lingombe kotika la boye moko etango yango yango yo yozali kobongama mpona kobundisa tata molimo mosantu yozali kobongama mpona kobundisa lingomba papa Simon Kimbangu yozali kobongama na lingomba na yo oyo osili kozwa mission na mikili ya bapaya mpona kobundisa papa Simon Kimbangu yeba ke nyoka ya Mose emelaki banyoka ya Pharaon nyonso lingomba ekotika na mokili moko soki nano boyebi yango te toye koloba yango lelo polele lingomba ekotika na mokili boye moko lingomba ya papa Simon Kimbangu yango wana mateya ya lelo ekosepelisa bato mingi te kasi mateya ezali mpo esepelisaka bato te mateya ezali mpo tobongwana mateya ezali mpo tobongwana mateya ezali lokola moto azali na pota e bakamati mungu abatie na pota wana bakamati kisi batie na pota wana e pota ekoswaka mpo ekuti mikrobe na kati ya pota wana ekosu ekobimisa makila ekasi na nsima kosuwa wana ekosila mpe pota ekokauka kasi soki yo olingi batia kisi na pota na yo te okobika ndenge nini pota na yo ekokota mikrobe ekomema yo na liwa ya solo ndeko mama papa esika yo zwami jeune esika yo zwami esika yo zwami yo moto okozwa chance ya kolanda mateya oyo tala esika ozwami ozali na nzela ya malamu oyo ekomema yo na bokonzi ya tata nzambe soki ozali kaka kuna mpo na bonzoto ya mokili kasi ya molimo ezali mpo na yo te yango oyo luka nzela na yo ya solo mateya na biso lelo esili ekomi na suka tata nzambe apesaka biso mayele apesaka biso makanisi tososola akopesa biso makanisi mpe mayele na ndenge nini na mabondeli na basakrifise na koluka ye nzambe na bomoi e nzambe na bomoi akoya komilakisa epai na yo na ntango wana akolakisa yo nzela ya malamu na ntango wana akolakisa yo nzela ya malamu mpo ekomisa yo na destination na yo ya malamu yango mateya na biso ya lelo ekomi na suka tozongiseli bino balandi na biso nyonso merci tika kimia ya tata nzambe nkolo yesu mpe tata molimo mosantu eumwela mpe ezala ntango nyonso mabota na biso na nkombo ya tata nzambe nkolo yesu mpe tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu ekolo na bililio osunga ngai mpo ete nasalela yo enkolo mokumba monene mopesamelinga na yo nde nkolo na ngai nakolonga ekolo na bilili yo osunga ngai mpo ete nasalela yo enkolo mokumba monene mopesamelinga nayo ndekolo na ngai.
ina kulunga Nusunganga Inkolo nangai Mangulu na yo Nalunga mungu na satana Nusunganga Inkolo nangai Mangulu na yo Nalunga mungu na satana Mokumba unene mupesa mininga Kolo nangai na kolonga Kumba munene mupesa melinga Na yonde kolo nangai na kolonga